Popolipo, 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 popolipo. Bokota na bapalin, badiaspora bokota na bapalin, bakombata bokota na palin, bacongolais boza monde entier na 5 continent, mokili mobimba, bosabone na Congo Dialogue Info ya sur eye kopesa masolo. Dialogue esengi boyokani, dialogue esengi bolingani, dialogue esengi tosangana biso nyonso bacongolais toza na monde entier. Tosabone na Congo Dialogue Info. Esika nini bokomona mwana mwasi oyo aye na idéologie, Francine Ngembe. Bilingalinga, tala lelo ndenge osuki mama ye. Nzoto tempelo ya Nzambe, okomisi yango tempelo ekobo. Bajeune fille ya lelo, mpo na iPhone elles sont prêtes à tout. Babebisa vie na bango, misusu baleka malita ye. Oteki nzoto mpo na iPhone, batikeli yo botutu, presse na vie mabe. Tala loboko ebali litama ye. Bilingalinga, tala lelo ndenge osuki mama ye. Nzoto tempelo ya Nzambe, okomisi yango tempelo ekobo. Bajeune fille ya lelo, mpo na iPhone elles sont prêtes à tout. Babebisa vie na bango, misusu baleka malita ye. Oteki nzoto mpo na iPhone, batikeli yo botutu, presse na vie mabe. Keba, loboko ekobala litama ye. Yaka epai ya Yesu, ndeko mwasi, yaka he. Yaka epai ya Yesu, yo mpe ndeko ya mobali, yaka ye. Kabwana na Satana ai, kabwana, bikisa bomoi na yo e, ndeko mwasi na ndeko ya mobali. Bien-aimé dans le Seigneur, libota na Nzambe, bato Yesu akufela, bandeko ya biso belebe, Nzambe apambola bino bisika nyonso bino bozwami au nom de Jésus Christ. Bien-aimé, shalom. Quelle grâce, quelle joie immense, tant toyaka boye rempli du Saint-Esprit, toyei komema parole, la parole de Jésus-Christ. Alléluia. Non de Moïse. Ah, non, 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 non. Moïse était dans la loi. Non de Jean-Baptiste. Non, non, non. Jean-Baptiste n'était pas la lumière, mais il était venu rendre témoignage à la lumière. Alléluia. Nous parlons de Jésus-Christ parce que nous sommes les disciples de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ. Bien-aimé, voilà, bien-aimé, pesi pasi, pesi mawa. Bien-aimé, tomoni vidéo moko, sûrement moni yango pozalaka makasi na YouTube kolekanga, mpo nga fo batindelanga, kotindela na bandeko. Quelle grâce! Nzambe apambola bandeko nyonso batindelanga bavideo mpo na teya bandeko ya biso, bato oyo bakangami na vie ya péché. Bien-aimé, vidéo moko epesi pasi. Bien-aimé, bajeune fille ya lelo, yango ndenge tolobi na titre na biso, bajeune fille mingi bazokufa mpo na iPhone na grosse voiture. Voilà, mpo na iPhone na bagrosse voiture, bajeune fille ebele lelo baza kokufa, misusu bazodétruire bavie na bango. Bien aimé dans le Seigneur, pamba te balingi vie ya presse. Yango toyembi na nzembo. Bien aimé, balingi vie ya presse, balingi kaka kozwa, balingi kosomba bakabelo, balingi bavie moko ya minene. Soso aliaka eloko ekoki na mongongo na ye. Bien aimé, bavie ya presse ekomema oka na libulu. Vie ya presse, bien aimé, bana Satana baza ebele, bana na Satana. Bien aimé, musicien moko alobaka: mpona kokanga lipungupungu, fo kotia soi. Ça veut dire quoi? Yo bato bolingaka, ata na bajeune garçon, bolingi, bolingaka donc bamona bino nde bajeune premier, bamona bino nde boza na page. Ale bato ya mabe wana, bien aimé, bakutanaka na bino, akopesa pantalon, akopesa ceinture, akoluka memo na poto, akobima na yo na nsima, adétruire mpe vie na yo. Yo olandi bilamba, olandi makambo ebele, mais ayibi étoile na yo. Bango bayibaka baétoile. Voilà, yango bajeune garçon ebele lelo balingi kosala te, balingi kaka bavie ya pressé. Voilà, yango bajeune garçon ebele bavie mpenza ya kobeba. Omoni jeune garçon kitoko, mais mosala te, avivane kaka na nsima basi, kaka na nsima bapire vie, bagrand prêtre. Nzoka bagrand prêtre wana, eloko balingelaka yo mpo batilisaka nde étoile na yo. Lobilobi komona kokufa kaka boye. Voilà, omona vino kaka en l'air, en l'air. Voilà, kaka nsima bato, sokoli kaka nsima bato, nani ayiba étoile na yo? Yango na bajeune fille ya lelo balingi mpe mabala te, kaka na nsima bapapa, kolanda bapapa, kolanda batu bapesa bango ba iPhone mpo basombele iPhone. Voilà, okomona bango lobilobi na grosse voiture. Bien aimé, bajeune fille ebele bakoti na banzela ya mabe. Bamosusu bakoma koutiliser bango na banganga, babimaka na bato, bayelaka bato basuper ya mibali. Voilà, ozomona, sala nyonso, zwa prière oyo kosala yango. Ntango bosilisa, okozwa préservatif, akoyeba te. Memela ngai yango, nakopesa yo temps, nakopesa yo temps, nakopesa yo temps. Voilà, nyonso wana kaka mpo akumba grosse voiture, mpo aza na ba iPhone. Bien-aimé, misu batekako baorgane ya bato. Bien-aimé, pourquoi, bien-aimé, kosala makambo ya boye? Okokende lifelo pamba, bien-aimé. Nzoka na vie, bien-aimé, luka osala yango. Totelama video moko ya jeune fille moko, bien-aimé na le Seigneur. Bien-aimé, eza na anglais. Voilà, bato oyo balobaka na anglais bakotraduire mpo na biso, na bato oyo bozoyoka anglais te. Voilà, bakotraduire yango na bacommentaire. Voilà, donc omona jeune fille ande kobima na mutu mpo bapesa mbongo ma iPhone, so batikeli ye botutu. Bien-aimé, misusu bajeune fille ebele banzoto epola. Alleluya! Bajeune fille ebele namona bankusu ezobima bango na nzoto. Tomona bajeune fille ebele babebisa vie na bango. Misusu bayiba mabota na yo, misusu bayiba mabala na yo. Obimaka na nani, ndeko na ngai ya mwasi? Totano video oyo, après tozonga, au nom de Jésus Christ. Love Cruise. Love Cruise. Écoutez. What is this? What happened to you? Jesus. Hello. I met this guy on Tinder. I went to see him yesterday. So he said he wants to sleep with me and give me money for me to take care of myself. The next thing I saw was I was getting sensational movements. And then I opened it. So wetin be dis wey you pour for your laps wey be like oil? Not this olive oil, oh. I've been using the olive oil to pray. Sorry. Sorry. Ah. Sorry. Ah. Myself in school. Jesus. So I agreed to it and he said he will not use condom. The guy dropped me, oh. I started feeling stomach pain. Jesus. Before you know it, I started bleeding. Jesus. I started bleeding. Hey. Lord. And I've seen my period for this month. Epesi pasi, epesi mawa, bien-aimé, kotala video ya boye. Bien-aimé na le Seigneur, toza na bandeko ya basi, toza na bana basi. Mwana mwasi soki azoyoka te, soki mwana mwasi oza en l'air, en l'air, bien-aimé, eza pasi. Yango na Bible toza na deux femmes. Mwasi moko akotisaki masumu na mokili, mwasi moko amemaki salut na mokili. Alleluya! Basi ebele na bandako ya mabala bamemaka nde mpoka. Alleluya! Bamemaka trouble, bamemaka makambo mabe, bamemaka poisse na kati ya ndako ya libala. Omona mobali azalaki bien, moya asala so eza te, mpo mwasi wana atambolaka mabe, akutana na bato ya mabe, babebisa vie na ye. Voilà, eza na mwasi mosusu bali amemeli yo prière, amemeli yo kimia, amemeli yo joie, amemeli yo bana. Voilà, deux femmes na Bible, Marie et Ève. Moko amemaki salut na mokili, ki ye Marie. Voilà, ye bapartir na ye Jésus Christ ayaki. Moko akutaki Satan na mokili. Voilà, c'est ça, bien aimé na le Seigneur. Bien aimé, namoni tobondela yango ete topasola makomi au nom de Jésus Christ. Éternel Dieu des armées, papa, merci ndenge ozotelemisa biso, papa, toteya bano ya yo. Olobaki: "Rachetez le temps, car les jours sont mauvais." Tala bana Satana, papa, mosalaka kodétruire, papa, komela makila ya bato, kobebisa bavie ya bato, koboma bato. Babomaka même bamembre ya famille na bango, babomaka même bacamarade na bango, babomaka même bainnocent, papa. O Nzambe, mpo kaka na bozwa mokili, balingi kokende mosala te. Papa, olobaki moto akolia na motoki na ye, mais bango balingi kolia na mitoki na bango te. Balingi kaka babomaka bato, basalaka mabe na mokili mpo bazwa ya mingi mbala moko. Yango ozotinda biso, papa, mpo na bano ya yo, bato oyo Yesu akufela, bayoka son de la trompette, bakabwana na bato ya mabe mpe na makambo ya mabe, mpo ete babikisa milimo na bango. Natiki message na maboko no, papa. Que le Saint-Esprit parle pour l'édification de ton peuple. Au nom de Jésus-Christ, nous avons ainsi prié et nous disons Amen. Ah, bien-aimé, oza na adresse bien. Awa, pembe na pembe. Vérité nde very very. Révélation de reva reva. Uniquement pour na bato Yesu akufela. Bien-aimé, soki Yesu akufela yo te, bakoyiba yo étoile. Bien-aimé, bakoyiba yo étoile soki Yesu akufela yo te. Soki okami na mango mokili oyo, okomi kaka kolandaka bato ya mokili, bien-aimé, kobenga bato bagrand prêtre, bapire sere, mpo ete bakabela yo, bakoyiba étoile, bakosalela étoile na yo, okotikala yo moko na yo moko. Bien-aimé dans le Seigneur, laisse-moi te dire une chose: oza na adresse bien. Oh ndeko oza na balabala ba Yesu. Simplement c'est quoi? C'est le Père, le créateur de toutes choses, le seul, l'unique, le vrai Dieu. Alléluia. Atindi ndeko ya yo po ete afungola yo bongo. Oza sous bébé spirituel te bien-aimé dans le Seigneur. Obunga nzela te bien-aimé dans le Seigneur. Ozala mwana na Nzambe. Bien-aimé oyeba kobatela bomoi na yo po ete un jour okutana na papa. Bien-aimé Nzambe apambola ndeko ozwi libaku ya kolanda ndeko na yo. Quelle grâce, bien-aimé dans le Seigneur. Epesi pasi, epesi mawa. Komona ba image ya boye. Mwana mwasi ndenge aza kolela. Nzoto ebebi, bien-aimé dans le Seigneur. Nzoto ebebi, bien-aimé. Oh, bien-aimé. Il paraît pe mwasi yango akufaki na ye. Voilà, il paraît na suka akufi na ye. Bien-aimé, keba. Keba na ba papa wana omonaka. Keba na ba tonto wana omonaka. Keba kolanda ba mbongo te, bien-aimé. Lokoso ya mbongo bien-aimé eza mabe, ekomema na banzela mabe bien-aimé, okoboma meme bato, bala meme komela makila bato, okoma ndoki bien-aimé mpo na mbongo. Nzoka Nzambe alobaki moto akolia na motoki na ye. Bien-aimé, soki oza na mosala ata ya mokie bien-aimé, bien-aimé, tu t'organises, moko oza kozwa, oza kosorganize. Soki Nzambe asali yo grâce, obali moninga, mokonzi na yo mpe aza kosala, bosangisa mbongo, ale botonga vie na bino malembe malembe. Bien-aimé, boza na course na mutu moko te, bien-aimé. Boza na course na mutu moko te, bien-aimé. Mais soki oza mosika na Yesu, bien-aimé, ekotindo ba nzela mabe. Soki oza pe na ba camarade ya mabe, keba pe na ba camarade, bakomema ba nzela mabe, ndeko na ngai. Okoma ndoki, okoboma ba innocent, osalisa ba accident, bien-aimé, okoboma na ba propre ndeko na yo, okoboma même na bana na yo, bien-aimé, okoboma, bien-aimé, okokoma sans pitié, mpo nzo na bezo gagner biloko ya mokili. Suka na yo, Satan akowanga na yo, bien-aimé. Omona vino ebebi, bato baloba akoma boye ndenge nini? Voilà, après okufi et puis okepeli sous lifelo. Yango bien-aimé, tika totanga verset moko, bien-aimé, le Seigneur. Hébreux chapitre 13 verset 5. Bien-aimé, je vais prendre mes lunettes pour ete natanga malamu. Alléluia. Pour soki natangi mabe, bien-aimé, le Seigneur, un jour ke lifelo, bien-aimé, oloba, oh, frère Jeff atangaka mabe, bien-aimé, je mets mes lunettes. J'aime quand je mets mes lunettes. Quelle grâce. Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur, nous sommes dans Hébreux, chapitre 13, verset 5. Et je vais lire au nom de Jésus-Christ. Bien-aimé Yoka, Zibula Makutu. Ne vous livrez pas à l'amour de l'argent. Oh, bien-aimé dans le Seigneur. Ne vous livrez pas à l'amour de l'argent. Contentez-vous de ce que vous avez. Oh, bien-aimé dans le Seigneur. Car Dieu lui-même a dit, je ne te délaisserai point et je ne t'abandonnerai point. Bien-aimé, yango tolobi soso aliaka kaka eloko ekoki na mongongo na ye. Verset oyo ovanda na libota no partage yango. Bien-aimé, oh, babi, komitika te, bien-aimé, komibwaka te na bolingo ya mbongo. Bien-aimé dans le Seigneur, babi, ne vous livrez pas à l'amour de l'argent. Eza na bato mosusu mpo na mbongo. Ba, aza prêt asala mabe, aza prêt nyonso kotinda ye mpo aza na besoin mbongo. Mais nzoka okende ata oke mosala, bien-aimé, nzoka soki okende mosala, ata kosukola basani oyo, bien-aimé, okosorganize. Nzambe akosala kokuta na motu moko na nzela wana mosala, afungoli solomo mosusu, afungoli solomo mosusu, omonaka vino ezokende kabo. So oza na Nzambe, bien-aimé, Nzambe akosala makambo na vino ekolekela même na yo moko. Afungoli ba porte moko yo moko, tu t'attendais même pas. Yo kolo Nzambe azoloba, ne vous livrez pas à l'amour de l'argent, contentez-vous de ce que vous avez. Bien-aimé, soso aliaka eloko na mongongo na ye. Bien-aimé, tika kotalaka bato. Okoma motema likunia, po olingi okoma lokola bango. Lokola ozokoma bango te, bien-aimé, okoma motema likunia, okomoboma meme na bandeko na yo. Koma yo olingi okomaka lokola mutu, vraiment. Alors, okoboma bato, okoboma ba innocent, voilà, okomela makila, okoma ndoki. Oh, bien-aimé, na lesene, yoka. Car Dieu lui-même a dit, je ne te délaisserai point, je ne t'abandonnerai point. Mais mais so kangami na Nzambe, Nzambe akotika yo te, Nzambe akoabandonne yo te, Nzambe akotambola na yo. Soki asalaka na ba biso oyo, pourquoi pas sala na yo? Parce que biso totika nyonso mpo na Yesu, bien-aimé. Biso ba frère JF, babenga biso bilongi ya bombo, JF danger, JF boye na boye, roi, babenga biso ba roi Zabaleta, bapesa biso bakombo ya ndenge na ndenge. Bien-aimé, totiki nyonso. Tolongo biloko ya matoi lokola ba pede moko besia, tofungoli basuki tondo okanga biso bana mibali boye. Oh, tala komi elongi ya famille. Quelle grâce. Otali bandeko nango, otali ngo, ah, oh, ndeko na bino, mais liso bando oyeba te. Bien aimé, olongoli biloko ya matoi wana ya pam pam, bana ba piercing, olongoli yango. Bien aimé, okomi mpenza mutu. Ozongi na elongi no ndenge Nzambe akela yo. Bien aimé, okomi kotambola na Nzambe, okomi kobanga Nzambe. Bato mosusu okotambola na bango mosusu te mpo bazomema yo na nzela mabe. Okomi osambela avant olala, osambeli soki olamuki, osambeli avant olia. Yaya, obimaki, ozongi, osambeli, okomi kokumisa Nzambe. Même na butu, so pongi ekatanaki yo, bien-aimé, ata une minute ya pamba, kumisa Nzambe. Sa ta prière autorité. Loba: Nzambe, partout baosangana na nkombo na ngai, natindi moto. Bien-aimé, tinda moto, bien-aimé ya Nzambe, ekende kopanza misala na bango na nkombo na Yesu Kristo. Partout esika bakanga libala na nga, pa bakanga misala na nga, mpesa bakanga makambo na ngai, moto nde ekende kobebisa nyonso na nkombo na Yesu Kristo. Bien-aimé, okomaka mwana Nzambe. Yango babenga vie de prière. Okomona yo moko nde Nzambe akosala na bomoi na yo. Oli otambolaka na bacamarade ya mabe, bacamarade babebisa bavie ya baninga ebele. Okotambola na bacamarade ya mabe, bamema banzela mabe. Basœur bokomi balesbienne, misusu bokomi bafrère, misusu bokomi bapédé. Kaka boza na besoin bogagner mingi na vie na se ya mokili oyo. Nzoka Nzambe alobaki moto akolia na motoki na ye. Biso okendaka bakayu, bien-aimé, kobuka mikongo na biso, bien-aimé, po ete tolesa mabota na biso, bien-aimé. Et puis moke tozwa, ça nous suffit. Toza na besoin mingi te mpo tokamwisa mokili. Tokamwisa na toza na course na mutu moko te. Bien-aimé, eloko ezoboma yo, m'as-tu vu? Olingi bamono danger sœur na nga, bamono danger frère na nga. Même na ndako ya mabala, moto na Nzambe aosolola. Bafrère ebele kotromper mwasi na yo, omemele sida. Basœur mpe ebele kotromper mobali na yo, omemele sida. Bien-aimé, tobanga Nzambe. Botala sœur ndenge asuki, botala sœur ndenge asuki. Eteya bino, bien-aimé. Bien-aimé, nazobondela mpo na yo. Nzambe, pambola bano ya yo. Moto nyonso otikaki alanda émission oyo, papa, pambola ye, pambola vie na ye, pambola baprojet na ye, pambola libota na ye. Papa, pambola bango nyonso ekangamaki na vie na bango, ofungola. Nzambe, makila ma Yesu Kristo epetola bano ya yo, ezinga bango, papa, esala bango grâce, papa, balumba solo ya makila ma Yesu. Alleluya. Bandoki bakimaka bango même na nzela. Nzambe, bapongi na bango na kimia. Papa na ngai, oyo bazanga mabala, apesa mabala. Oyo bazanga mabota, apesa mabota. Oyo bazangi kimia, apesa kimia. Oyo nyonso ekangamaki na bavie na bango, papa, fungola, batémoigne grandeur na yo, papa, que tu existes, au nom de Jésus Christ. Natiki bano na maboko no, papa. Oyo osimbi, moto abotolaka azali te, na nkombo na Yesu Kristo, amen. Bien-aimé, yoka ata Sodome Gomore, oma nde mokili eza ya kobeba. Mon frère Papi Ken, oyebi ke masumu ekóma ebele na mokili oyo? Ah, mon frère Jeff Ifonge, tokóma kovivre Sodome Gomore. Sodome Gomore ezongi lisusu, Sodome Gomore ezongi lisusu. Mabe ekoma malamu, malamu nde mabe. Bato bakoma kobomana lokola banyama ye. Sodome Gomore ezongi lisusu, Sodome Gomore ezongi lisusu. Mabe ekoma malamu, malamu nde mabe. Bato bakoma kosasana lokola banyama ye. Hey. Basi bakoma kobima na basi, mibali bakoma kobima na mibali, bato bakoma kobima na banyama ye. Tala ndenge moto abungisi mayele. TikTok ekoma terrain ya koswana ye. Règlement de compte ekoma na réseaux sociaux. Respect na communauté ezalaka lisusu te. Yango biso todenosaka bato ya boye. Quelle grâce! O Nzambe! Yesu, merci ye. Akoya lokola moyibi. Moto akoyeba te. Soki akuti yo na masumu, okotikala ye. Elango oyo, tika mabelanda Yesu e. Oh. verset 6. La parole de Dieu déclare: Cherchez l'Éternel pendant qu'il se trouve. Kidiba mabe ndeko na ngai. Sodome Gomore ezongi lisusu, Sodome Gomore ezongi lisusu. Mabe ekoma malamu, malamu nde mabe, bato bakoma kofingana lokola banyama e. Que Dieu vous bénisse, que Dieu vous visite. Au nom de Jésus-Christ, Amen. Sala keba na mokili. Bato mokili ba mabe. Ciao. Quelle grâce. Na culture oye na société, basociété ebele boyokana eza te. Tokóma na bafoyer, na bafoyer ndenge moko, papa na mama dialogue eza te. Ekóma lobi mwana abimi fase, akimi ndako, mwana akomi na balabala, mwana akomolala na wenze. Mpo nini dialogue eza te na bafoyer? Omoni lelo mindele basanganaki, basali euro, mbongo ekomi makasi mpo na dialogue. Dialogue nde esali dollar lelo ezala makasi, dialogue nde esali lelo livre sterling ezala makasi. Yango moni dialogue eza nécessaire na vie na biso. Dans tout ça, dialogue eza unitaire. Chachikicha, Congo Dialogue, Congo Dialogue, Congo Dialogue. Tosaboni biso nyonso na Congo Dialogue sur YouTube.